Mbote na biso bandeko. Mbote na biso bandeko, mbote na biso na kombo na Yesu Masia bandeko na ngai ba mama ya mayele. Hi everyone, hi everybody. Na Yesu lelo na cuisine na biso. Kolakisa biso koma kolamba kosala makayabu. Makayabu ya ambassade. Makayabu ambassade yango na kolakisa biso lelo na yebi ki ba mama na ngai bele basi ya mayele. I know a lot of women knows how to do to make makayabu, or I can call again salt fish. Here my salt fish yangoyo makayabu na ngai ambassade na la section de pulo bina mai na ngina yo la semno kaka modèle ya sika o ngala koki ko ngala salaka peut-être peu kokoza na intéressant pour na biso ba mama o ya mayele. Ba mama oyo to lukaka koyeba ana makayabu na ngai na kozala na aubergine na kosela aubergine na ngai eggplant. I'm gonna have to use onion or ezali tungulu. I'm gonna have to use pepper and green pepper and yellow and red and yellow and orange, and I got some more. Nazapena mungwa na ngai yo ngala kosalela mingi mungwa ekukota wana nazana mbeli na ngai nazana lutu nazana mezirash na ngai pona mafuta na ngai nazapena ai na ngai ai which is garlic nazana cube in English, and that's all. And I have nazapena with nangai na koitilize. I don't know this one in English, but na lingala babenga ka muscade, même en français ça s'appelle muscade. Lo nangana kosala ngwana. For people who doesn't know baby cube where they can find it, nazana oyo na kokola sabino pe yangoyo. If you don't find soki okoki kozwa oyo te okoki pe ko trouver oyo okoki pe ko sala oyo mengai na osela ngo. I'm not gonna use this one. For me, I'm gonna have to use the cube one. So that's I'm gonna try to do it together with you guys. Yango na kosala lelo biso so soki na make ko mélanger un peu anglais parce que ba camarade na pe à Facebook na ba baza na Rochester awa New York baza balobaka anglais. Alors ceux qui na bina sala kaka na lingala peut-être eko intéresser vraiment bango te. That's why I'm gonna try to mix a little bit with English. So my English is also kind of broke. I'm gonna try to mix both of them. Ai tokei nakobanda liboso kosokola makayabu nanga na check yango deja depuis lobi na mai, and I did soak my saltfish in water since yesterday, so it's time for me to clean it up and wash it again for the last time. Yango nazoke na makayabu nanga nazosokola pona kolongola eza mwa ba ekai moko ya mike wana sisike nazoke kolongola. I'm try to clean it and to try to peel it. I think you guys can see how I'm peeling it. It's not really dirty. Eza pe asalite te, mais tozoke ka kolongola mwa ba ekai wana muke. Na bansi bo mozo mona makayabu na ngai nde nazo sokola ngolobi na laisa ki je kwela ki butu mombala kata mai lokola pe na sala ki juste à ce que nazongi na musala nde na yekulongo na kata mai na ngana changer ki na bandaki, et puis tango zo sa makayabu na faut toujours kozala bitida ya ko changer ngo mai parce que so tika on même mai wana e kozala mungwa makasi. What I'm saying is
when you soak your saltfish in the water, you need to change the water all the time, or you can say about hour or 2 hours, and then you change the water. So otherwise it's gonna be very salty. So ndenge moko pe nazo sala na sala ki avant na kende kolala, j'ai changé, je crois na changé ki au moins 2 fois. Et tant on a yepé na changé ngo lisusu e mena la ya on azo sokola pona kolongola kati ya mai ya mungwa wana. Okay. Yango makab nangai. Makab nangana kesko ko sokola ngo pona kolongola ngo. Kolongola ngo vraiment la casquette ya mai wana, voilà. You don't need to worry about taking all the peel off. It doesn't really matter. You can leave some people, even I know they don't take them out. But I'm trying to show you my way. But msu penza balongola kana bango yango te. Ba posoana ba benga ba ikai balongola kango vraiment te. Menga nazola soka modèle mususu pe ekoki kozala pe intéressant. Kosokola ngo pe malembe de façon que panzana te monde la ina mai ezala ke komi da pete, même si moni et comme vraiment pete. Donc you need to be careful when you washing it, otherwise you're not gonna have anything out, because they getting so soft since from yesterday to now. I'm gonna have to wash again for the last time. I'm gonna have to wash, but just slowly muke na kosoa malembe po na boye kende ko panzela ngeza eza poisson, it's smoking fish, so I'm gonna have to do that one slowly again. And now my saltfish is clean. Siko makabu na weko vraiment propre. Yangoyo makabu ambassade comme na lubaki ekomi propre. You can find this saltfish in African store. You can find also a Walmart. Sometimes you can find a Walmart and what they call Press White also. You can find it. It's very nice fish, very nice. Eza pe apo somo kitoko pona biso batoza na Rochester, New York. Okoki kokuta ngo pe na Walmart, okoki kokuta ngo pe na ba African store, okoki pe kokuta ngo na ba Press White, okokuta ngo eza poisson salé, o ezali makayabu ya ambassade saltfish. Okay, tokokende siko kozwa mafuta na biso, poire na biso tokotia na moto, et voilà, poire na biso yango yo. Yango ndi na kosalela. Na kokende kopangisa poire nanga. Na ngami ko utiliser un papier mouchoir oyo. Na ko utiliser papier mouchoir. Pour na kosalela cuisine nanga. Au lieu de serviette. On a pensé poire nanga, na ti poire nanga na moto. Na kosenga vraiment poire nanga ezwa moto. Ezwa moto mwa muke moto moko ya mwa makasi de façon que ekauka mone uti na mai So I'm gonna need that to dry a little bit, and I put on high so it can dry, and then I'm gonna have to put my oil on it. Na kwa kozwa mafuta nanga na kwa kotia bo. Bolimbisa nga eza vraiment émission moko ya français, mais est-il que naza pe na ba abonné nanga o bazolo ba anglais basé en mboka oyo bakoza pe intéressé na bilo na biso African food, so na komeka un peu ko mélanger yango bolimbisa makasi mais ya lingala
eza ya lingala me baanglophone mpe bakoti na kati bamosusu basali mpe oyo na bilo na mikai kosala le let's go tozela poire na biso ekauka. Voilà, na minute on a moni poire na biso ekauki. I'm gonna go na kokende siko kozwa huile na ngai la mesure on a mesure ya yango yo ya 300 millilitres yango nde nazwi pona kotia quand même poire na ngeza mwa munene et permettre makayabu pe ekota bien na kati siko tali moni na kolekisa penza na ko exagérer te par rapport ya makayabu na nga naza nango nde na moni huile ya 300 millilitres oyo na tie eza suffisant. Ok, tokozela mafuta na biso échauffer, mafuta na biso ko chauffer au moins échauffer vraiment makasi pour tant tokotia makayabu wumela te. Tokozela mafuta na biso échauffer. Okay, we gotta wait for the oil, so our oil can be hot, not warm but hot. We need it really hot. So let's go waiting for the oil so we can dip our saltfish in it. Tozela mafuta na biso ezwa moto vraiment moto makasi yango mo natie na high oyo eza mpona biso natie pe na moto ya likolo makasi. Tozela mafuta na biso ezwa moto makasi alors ekopermettre biso todinisa makayabu na biso na kati ya mafuta wana soki eza moto makasi te loko eza poisson ekopanzana alors toza vraiment na besoin ya moto makasi. Voilà. Ok, je prends mafuta na nga na minute oyo esi ezwi moto. Now my saltfish is ready to go in. Stop making noise. Now my saltfish is ready to go in. Oh, mafuta na biso échauffer makasi. Nakoki siko kozwa makayabu na biso yango oyo nakoki kotia na kati ya mafuta na biso. Voilà. Yango wana na chauffer. Makayabu na ngai na kati ya mafuta ekowumela vraiment te. My saltfish inside the oil is not gonna really take long time. Not really gonna take long time. So it's gonna take about 10 minutes or 5 minutes because I don't want to keep going longer. Five minutes to 10 minutes. The only time. 10 minutes à 5 minutes pour na kotika makayabu na kata ya mafuta. Lokwa eza likolo, lokwa eza likolo. Yango, lokwa na tie moto makasi. Why? Because I put my stove on high. Okay, it's in high. It's on high na moto makasi alors nako lingamwa esa la 10 minutes à 5 minutes. That's it. Après na longo yango 10 minutes à 5 minutes. Makayabu na kata mafuta ya huile. Ezala pe malamu niko sa ngona huile huile ezale baka huile pesa mwa biloko pe goût mususu kwa. Okay, makayabu na biso yango wana ezotoka. Yeah, this is our saltfish. We're gonna have to leave it for 5 to 10 minutes. Let's go. Je crois 5 minutes na biso yango ese koki tokoketa makayabu na biso. 5 minutes. Voilà. Tala mondenge za naza vraiment na besoin te kebela soki makasi ndenge nini non. Eza kaka kobalola, okay? Eza ka juste kobalola. Yango yo naza vraiment besoin te ezika. Po soki eziki ekopesa isusu goût nango te vraiment. After 5 minutes, I'm here, Mama, to check and to renew, eh? Yes. Na baloli esi kapenzaki. I don't want them to be so hard. If you leave it, it's gonna be very hard, so people cannot chew it. So go chicken open.
ekotiki yango mingi ekauki ekozala mpenza bien te bato bakotafuna yango te koma makasi alors yango ezalaka vraiment na besoin ezala makasi te non ezalaka kobalola surtout nde tobaloli boye oyo ekokosala même kaka 3 minutes 3 minutes et puis tolongoli même pas 3 minutes ata 2 minutes kaka après avoir kobalola feste mbala liboso voilà c'est ce que j'allais dire mpona bambala liboso baloli au moins esali ok oumisa yango vraiment esiki te loko esiki ozwi ntango kobalola boye pesa yango même 2 minutes seulement pour there 2 minutes il fait almost there 2 minutes elingi ekoka mpona tokitisa makayabu na biso tokota na etape mosusu ok makayabu na biso yango ekoki deja fois 2 minutes na biso yango ekoki nakokende sikoyo kolongola makayabu na biso oke kolongola yango nazali vraimen ya besoin moni toza ya besoin eumela mpenza na moto te eumela moto ekokauka makasi alors bato bakoka kolia makayabu te bakoka te akangi na ona moto na biso pe epi naponaki poire na ngai wa monene parce yango ekangaka te na se eza na bapoire mosusu ntango okalinga boye ekangami mo nde naomisa yango mpe mingi te na mingi oyo ezali poire mosusu poire mosusu engaki ekanga Be quiet, be quiet. I'm coming. Bolimbisa ba mama. Osala makambo ba video na ndaku na ba mususu bazolela do bolimbisa nini. I'm so sorry. I'm making this video and we got some people behind me who's crying. Sorry. Okay, tokomi na etape na biso ya mibale. Makayabu yango yo. Mondenge bimi. Makayabu na yango bimi sec te eza moi senya, hein? Moi senye kozaka moi senya. Eza vraiment trop sec te po eko so eka okipe makasi. Ato tie ba épices oyo ni ko tia wana eko. OK, tokomi na deuxième étape, OK. Kaka nde tolobaki tokomi na deuxième na biso étape ezali ke il faut to sokola ba épices na biso. Tokosalela lelo tokosalela toza na litungulu na biso yango oyo litungulu mobile litungulu oyo nalinga matungulu makasi na kati na nakokata matungulu na ngai nyonso okanga nde tozomona boye nti matungulu na ngai na mai nakoza na besoin poivron nakodivise oyo par deux nazwa une partie nakozwa pe poivron na ngai jaune nakosokola yango poivron na piment vert, poivron vert, nakosokola yango. Ail na ngai. Piment na ngai. Ya orange nakosokola yango. Et ensuite aubergine na ngai pe. Nazoki kosokola biloko na ngai nyonso yango yo. Nangango ya nakosokola yango nakoki korinse eloko nyonso mama ozosalela faut toujours koza na habitude ya korinsaka yango ok everything you are using you better wash it and rinse it yango nazorinse ni nangana kocha ba épices na ngai ok
oyo okosokola ekisi nanga na eza moto okosokola ngo na mai malili okosokola ngo na mai malili ai nanga na sokoli yango boye mpona yebi na kopila yango ndenge moko na litungulu nanga nakoko epila yango aubergine na ngai mpe nakoki mpe koepila yango me na sokoli yango kameme na rince mpe oyo ezaka mpe na kozala yango beze elo nyonso ezosala toujours fo korince ok nasilisi na yango ok sikoyo koepile biloko na ngai ok sikoyo nakokende koepile nga moko na kosokola maboko kamwimiye nga moko na kosokola maboko na nga bamama okomona kaki kosimba yango bon moko na bandaki kosimba yango kamera nga moko na kosokola maboko na nga Now where do I go? sokoli maboko na nganga wana nake kopile nazwi poivre na nga jaune nakoki kokata yango par deux nazalaka na besoin ya une partie yango oyo awa nakoki mpe kokata ya rouge yango oyo nakozala mpe na besoin ya orange yango oyo nakozala mpe na besoin ya vert yango oyo so I did divide my green pepper, red pepper, yellow pepper and orange pepper by 2. So I'm gonna have this one and my garlic nanga oh la la oh la la garlic nanga eza vraiment na penza na besoin ya ail makasi penza te na kosokola yango lisusu nakosokola ail nanga lisusu ok yango nake kolongola biloko nanga baposo naza vraiment ya besoin ai mingi te ai na ngai na biloko na ngai naza nango na utilize kaka mwa partout 4 ai mpona biloko mingi naza ya besoin ya oyo matungulu biloko nakoki kosalela sikoyo yango I only have 4 garlic but it's enough. Pile kaka nini nanga naopile ai na ngai eza mwa longue procédure ya kosala makayabo yango ozalaka butema so olingi eloko malamu ifo kozala patient voilà nasisi na ai nakie mpe na litungulu tellement nalinga litungulu mingi na kati ya makayabo. I love too much onion inside this salt fish. When you're making it, you need a lot of onion. So I'm gonna have
naza na moko na kosalela moko na nga oyo yango na kokende susu kosokola yango na okende kosokola oignon na ngai na ai na ngai. I'm saying I'm gonna wash my garlic, my raw garlic and my onion. So what I like, elo nina ningaka mingi soki nazo sala. Elo nina ninga mingi so na sala bilo nanga oyo ninga kokata na rondelle. Epesa mo essence. Ninga kokata na rondelle, ngayo na oke kokata na rondelle. What I like is I like to cut it around. You see what I'm doing? So it's gonna make my food very yummy, even though you don't eat yet. But make sure I'm taking this inside off. So I don't need them. I'm gonna do very in order. Now cut an rondelle. Mukandi nazo kata. Ngavumeza la nakoza isusu oyo ya jaune naza besoin de akata te. We don't need this. We don't need this. We need only that's hot pepper. That's not hot pepper. That's not hot pepper. Is it only the red one? Okay. Nakata en rondelle, même si rondelle est coupée, ça vous mate, des fois il faut comprendre kaka. Donc il a balola de façon qu'il a retrouvé rondelle nanga. Ok ba mama. Ya ngwana na esili pété na za besoin ya verre nanga.